Shalom de votre ensemble, peuple de Dieu, et si Kamios écoutez ma maman Oyo, au Telami, aux yeux déjà, attitude, nous avons adoré Nzambe, qu'on puisse en colo, nous avons attendu la mission de Kota dans les Tumba, dans la mission de Nabobon de la Nzambe, nous avons retourné sa manangouya, retourné sa puissance, sa Saint-Esprit, qu'on a rempli dans mon Nzambe. Alléluia. Alléluia. Ozo poussa makanise pa ya Nzambe. Ete Nzambe apetola yo. Olenana. Oboko na yo. Oboko na yo. Momo yinana. Yoka kolenana. Monisa na elongi na yo. Sembola oboko na yo. Nagana solo mwana na yo. Merci Nkolo Tamo na poussana dans la présence de Nzambalola. Na comprendre que Nzambe a so olingai. Ngai tango so tiki na maboko na yo. Alléluia. Tiki na maboko na yo. Tiki na maboko na yo. Kamios na yepa ya Nzambe banda kopama na Nzambe pour mokolo kitoko. Alléluia. Merci Jésus. Merci Père, le Dieu Tout-Puissant. Alléluia. Ya Satana nabomoni na yo ezalaki sans effet ayo vagé yasu ya kozana kati nabomoni na yo ezalaki sans effet nakomona yo Jehova Jireh. Au nom de Jésus-Christ, moya nyonso ya mabe ya kozanga ya bitumba ezalaki sans effet mpe na bomoi na mankosi na yuda ezalaki sans effet nakomona yo Jehova Jireh. Moya nyonso ya maladi ezalaki sans effet sans effet. Au nom de Jésus-Christ, mon peuple n'y a sur la maladie, mon monde sur la coufre, esprit de mort, mon peuple n'y a sur le problème, il y a trouble, il y a désordre, mon peuple n'y a sur la Satan et compréhension, katikati dans ma vie, il y a un ensemble, ils ont mis sans effet au nom de Jésus. Aujourd'hui, ensemble, n'a poussé à Mosika, alléluia. Katina bomoi ezalaki sans effet nakomona yo Jehova Jireh. Alléluia. Allez, l'Éternel soit loué. Le premier-né entre les morts, qui est comme toi l'homme de Galilée, au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Seigneur, Nathan Osene Tikatokumisa. Nakomona Yesu Masia, Nzambe a Zolokumu. Tika ete Nzambe alola. Akine kotongwa. Banda sigo kopambola Nzambe. Banda koloba Nzambe na pambolo parce que oza Nzambe. Seigneur na pambolo parce que ozobatelanga. Papa na pambolo parce que olingi ngai. Pambola Nzambe na vie na yo. Banda kopambola Nzambe na bakombo na inyasu. Banda ko élever puissance ya Nzambe na vie na yo. Loba Seigneur talanga o nkolo olamusi na makasi. Otelemisi lisusu. Esika oyo ngai papa nasukaki na yebai na kokotina mate. Noye otelemisi ngai. Esika oyo nazalaki limité nkolo olekisi ngai. Seigneur, esika oyo natangolaki monguna lobiki na esili akangani.
nkolo lekisi ngai. Alléluia. Banda ko pamona nzambe. Loba nsambo za malamu. Banda ko remercier nzambe na bomoi na. Alléluia. Banda ko tombola kombo ya le prince de paix na vie na yo. Banda ko tombola kombo ya Yebosh Amashi na bomoi na yo. Au nom de Jésus-Christ. Nzambe wapi yo Seigneur je vais chérir. Babenga ngai kolo moto pamba. Babenga ngai moto oyo. Mais Nzambe osali ngai opesi ngai femme. Otomboli ngai. Olakisi mokili ete nazali ya yo Seigneur. Opesi confusion na kai enemi. On confondre pensée à diable. Au nom de Jésus. On confondre pensée à ennemi. Alléluia. Maintenant, on parle ensemble. Alléluia. Oh Jésus. Zambe papa. Oh, ça fait mal à mon boy. Ça peut battre là. Totali kubota manangai kino kokola na kino lelo na Nzambe na fukaka Seigneur fashi na tombola ka komona yo poso na mondi bobo nanga na tali fina ngai moto ba sekaka moto wala bakaya kokoka kosala makambo kaka moto pesi bato ya commandement. Alléluia. Kaka moto komisi mo sakola monene. Merci Jéhovah. Nani bakati na wazala mosai na Nzambe. Minzoka mkolo yo planifie ako. Dans les sika mo résoudre la confusion au nom de Jésus. Na Nzambe tondi sama lisusu. Na bomo inanga papa. Kumi sama na. Pour ça monter na nza ete na salle lo Jéhovah va. Na tambola na chemin na yo Yesu. Na persévérer afin qu'il n'a sauvé au nom de Jésus. Ozo ba Nzambe merci. Tala, ezambi pepe mususu ama light. Tango mususu. Yo si remonté en haut. Mais battez belé. On a vibré. Pensant même que et que comme la bango. Mais comme les bango peut pas ça. Mais yo si remonté en haut. Et pour ma casse na yote. Et moi je pas mon ensemble. Ozo ba ensemble je suis reconnaissant. Na ko battre ozo battre la ngai. Ozo battre la ngai pana. Ozo battre la ngai kibo. Alléluia. Maintenant ko pas mon loka ensemble. Zala no reconnaissant. On ça doit gêner au commencement. Mais ce que vous avez reconnaissant ensemble, et c'est la mort à 20. Maintenant, on parle ensemble. Quand on a kaka nkolo, qu'on bat tout ça, qu'on bat là. Comment on a kaka ensemble, oyo. Maintenant, il y a appelé na yo, nzamba lokolo na yango. Mais na batu ba loki no misolo. Ba loki na boto ba na santé kitoko, ba kufa na yango. T'as la raison pour laquelle nous sommes bon, comme ça nous sommes ensemble. Nous sommes ensemble. Nous sommes ensemble. Et ça tango objet de télémarque. Pour ça, on va passer sur les bondes. Et bah tango on va passer ça tango. Tu vois t'es dans ta mabote. Oui, mon thème à mon dieu. La carte ba famille. Donc ça n'a pas de l'année na l'année. Et ça va pas tout ba kota même ba science au kit. On va na posa né oyo tiesi là. Base vraiment va péter na bango. Et ça peut ba ndoki oyo. Base na posa. Bazwa moi va péter na bango. Et ça ba toi zo ko ba toi ça sacrifice. Mais ça bazo battre là. O ça la question au téléma. Va donc ça la prière parce que bibunde li wana c'est le moment où on s'appelle. Nzamba yebi ke yo ko bunda te, yenda ko bunda na place na yo. Mais alingi ka katikati na au téléma. Quand ko tondisa moto parce que oyo bana ko persévérer sur kitoko ko isama. Mungu na soye kokuta katikati na yo espoir ekenda. Mungu na soye kokuta katikati na yo oza moto zo reconnaître Nzambe te. Oyebi te ko saka na Nzambe esi na koti. Ya mwana telema. Bana ko ba Nzambe na okomisa na vina na mobimba. Ozo batela ma bien que ba ta science au kit. Bien que ba misana ba moi bien que ba makamonda ba mo Seigneur. Ozo la sa eteke kolosa katikati na ma. Ozo katikati na libota na ma. Ah ba benga ba kongo nyos. Ba toi si normal la façon nyos. Ba toi loba ba ko loba. Mais Nzamba confondra bango. Nzamba ta confusion na ka ennemi.
Parce que baboué mensonge, tout ma camoma et ya kamba mon sincère. Car si vérité n'a scalé malé mané komaka, vérité za Yesu masia. Moto alati Yesu na barena ye. Moto alati Yesu lokola sentir. Asa moto oyo azakaka molongi. Yona respecté. Yango na bato ko tumona lokumu ensemble. Le bas Seigneur, dans moment au Seigneur, na tango au Seigneur, je fasse alléluia. Dans un kunisa on kolo, ibondolo pesanga. O le bateau joie Seigneur, na ba mauvais temps. Au jour des attentes on y yo côté les. On y li kamwe comme là yo. O ebi na tango e bele ba sole. E bele peka la brisque boué, ba mort subite. E bele ba malade ya nena nena msipi miso ba dépenser. Mais ça bazo battre là yo. O zo pesi loko nini. Ndoa nika katikati na yo o telema o loba o prier yango na nzamba zolinga o la volonté à Christ alléluia na kombo na Yesu Masia au nom de Jésus papa Yahweh nzambe so na tali nkolo alléluia mokile mona kike ngala ko kwa makambo wana te menza bolakisi ke oui mokile pesa ki ngai ba kombo mais nkolo changer vo identité nanga nkolo lakisi identité ya moto o nzambe tala tango identité na ngai ezo lakisama confusion na mabota na baninga na bisika nyonso Seigneur na makasi na ngati o nzamba yebi yo azotika yo tango ekoki moto akokanga za lisuti na mo nzamba lingi sikoyo oyeba qui osent ensemble mon monia réglé kolazolo bataka boy comme j'avais dit hier la Bishop 56 disent et fait karayo quoi que nzamba zana yo mon monia réglé maladie réglé makamo mabe nyonso ezongi et fait kaka parce que le diable son problème c'est quoi ezaka aya abumiso elikia oh biso eliki koko kumate biso zo batu futo telema biso zo batu futo tondisa na silence tozaka nzambe abomoi ya mwana moni soko za na silence te oza moto dikamoye boyo komiko banga banga o nzambe esika vandi ya bokutu problème ya yumo déjà senti sur le lango o telami o zibi bungeli o bandi ko chasser o bandi ko telemela parce que biso nkola biso a pesa biso pouvoir moto diable ko sakana là et ça dit vieil homme oh vieil homme voilà ici il a sacrifié des colosses. C'est pour cela il nous a racheté à un grand prix. Nous sommes tournés couffants. Nous sommes diable à dominaka. Vous t'en là. Mais quand la pensée ensemble. Non, il ne faut dominer. Il faut aimer la marche pied. Aïe koloba, allez jouer pouvoir. Il y a autant de ce que nous connaissons pas. Tant qu'on a eu à l'action homme de à l'action pour otemer katikati na yetu oyeba monene na yetu oyeba ba dimension yango wana vieil homme déjà kufa katikati na vieil homme wana eza nzoto oyo ezalaki ya masumu ezalaki nde péché ezala déjà sacrifié yokoma temple ya sika alléluia yango kola yotuna ne savez-vous pas que vous êtes des temples du Saint-Esprit, des temples de Dieu. Mon doigt ça temple ensemble. Tant mon dozo yeba te et si comme mon na zozwa place. Kola zo linga katikat na yo. Oloba ki nazala ka ensemble. Et nzamba za avec moi. Tout sorte de problème. Nazo ebisa iko reculer. Parce que le diable accompagne yo déjà au yebike nzamba za na yo. Pour moto azana ensemble. Asa moto azoko éclairer. Alors diable le waza moto abattre mamoli a repousse na tête. Et si quand on a ça pendant qu'on pambola ensemble, le va Seigneur éclairer bon monanga. Le va Seigneur je vais gérer. Puis comment ka traiter la vie nanga. Tala bo moina yo. Tala ba malade bon susu. Et comment na kati na bota. Oui boni. Mola nyonso comment lokola bo mesa. Mais nzamba ya pesio kimemo. Alongola kolela na biso. Osana raison ko pambola nzambe bana moka ko élever nzambe bana ko bela mkolo Yesu Masia lo ba nzambo za malamu osana raison ya ko kumisa Yesu wana grâce au yozwa yo tozo mona mote dala Mungu nya sufraka effet de yo yebika osana nzambe ayengaka kulikuwa kusisa yo lika ya moni nzamba tali sakayo esika mayo suki ye nzamba bana donc c'est-à-dire nzamba za
nzambe aza ebandeli mpe suka ayebi ke sikoyo kosuka ye ya kobanda yango abandaka kotokola nzambe loba Seigneur je vais olongisanga na maladi ya ndenge na ndenge ozobatela yanga libota ozopesa kimia ndeko na ngai esika mosusu yo ovandi eza na bato baenvie yango eza na bato bakoma esika oyo oza me bakoka yango te kotala age na yo te kotala mabe na yo te kotala bote na yo te eza makambo mosusu yo osali eza na bato baya basala me basuka me yo kaka oyo eza bato mosusu bafonda baye eza bato baya même erreur baye na ntongo kutu me bazongisi pe aya na ye pe me asufaka aya na ye pe halleluya me yo eya mosusu na pokwa vers le soir yamba nzambe abokesi nazoni nanga sikoyo yo comprendre donc oza na raison ya kopambola nzambe banda sikoyo kosenga les sangs de l'agneau quand la joie s'habille, savez-vous que tokojijaka les saints basantu biso tokojijaka sikoyo yebake moto oyo akozijaka baange esengi na azala ndenge nini so nde totambolaka eza na façon mosusu oyo so tozotambola tosepelisaka nzambe te parce que parti ya bomoto ezosala nani or bomoto na pense ya nzambe elingaka kaka kotalisaki ekoleka pourquoi yango moni nzambe alobi boye azovanda na ndako oyo asali na maboko ya bato te na maboko ya bato te wana eza kaka langage ya nkolo nzambe moto asalaka moto me alobaka crayon l'homme okomaka kito nzambe asala moto na bato yango moni nzambe ake kobunda na Jacob azoyebisa Jacob halleluya obundi na nzambe te na baange eza langage ya nkolo siko nkolo azo nayebisa yo ke nzoto wana si déjà ate tuzango yesu ayi alobi te tuzuma sita na 3 jours jile ke bati aboma yango yoko mekela mwasika banda na kokumisa nzambe loba nkolo na koma temple saint esprit nkolo na koma temple saint esprit yoka temple saint esprit zanan temple saint esprit za moto oyo alata nzoto mosusu yango nzambe azoba fouillez-vous de l'impudicité parce que ça m'a soumou sur ça or ya corps mais l'impudicité attention ngola yebi pourquoi parce que yo on a temple ya Saint-Esprit eza ya yote ngola bi eza ya yote ya mokoti eza ya nzambe alléluia bana ko senga siko makila na Yesu Masia esokola temple ya nzambe o bebisa kitambusu na langage na pensée ngola zo bato kolinga ye na mitema na biso na ba pensée na biso pe na âme na biso mais au moment on a pensé na biso déjà toujours bébisa bakanisi mabe alors so nzambe alingi ke tolongola makambo nyonso ya mabe tozala makambo ya sika moto akomi ya sika akoma apena motema ya sika limbisa baye nyonso basala mabe kolo moto ayebi yo lokolo koma temple ya sika tika kola lobi nde bima katikati na bango sote au milieu te parce que oyebi te ke les injustes bakokota bokonza likolo te yo oza nao katikati na bango nao bandi koyebisa nzambe makende sukola parce que nzambe ntango ozosukola ozokoma propre ozokoma juste na miso ya nzambe o moto aza sali te aza injuste donc okota bokonza likolo te banda koloba nzambe makila nao belela makila ya Yesu Masia yoka le sang de l'agneau yango nde purifiaka makila na Yesu Masia esokolaka okomoni kokuta maladi moko ezalaki et quand on coûte ici comme bazo réclamer parce que moto bazo réclamer ça moto ça injuste tant que Yesu ayi afandi nyoso kwa nyoso zolomba ya mozo be la makina na Yesu Masia kaka nanzela makila ndio za na alliance na nkolo o moto akomi na alliance na nzambe moto wana azoyebaki Yesu azananga donc nzambe azananga alléluia Psalm 56 10 et moto ata mazo ba kinzamba sana makamonye sozo rekili malade sozo ngasima ba problème sozo ngasima be chèque sozo ngasima ba penser ma be ba rien penser nyoso sozo ngasima parce que yebi que moto wana komi miné azana conscience ya ko ça mazo ba mon peuple péri faut de connaissance celui qui a eu connaissance ya ko comprendre ya ko yeba ke ozana nzambe pe nzamba zana yo okobanga te yoka nzamba zo ça Jérémie ne craint point. Alléluia. Et ne dis pas que tu es un enfant, parce que moi, l'Éternel, je suis avec toi et je serai avec toi jusqu'à la fin. Vas-y.
Moïse marche Dieu à ce peuple. Dis à ce peuple-là, alléluia, dites à ce peuple-là qu'il marche. Quand on a si maté, tu vas comme écoler, tu vas dire ensemble. Il y a un qui va vomir la fin des choses qui sont commencées. Dans la moto, il y a un persévé qui n'a souka il y a un sauvé. Le but pour banaka makamo ensemble. Le but pour persévérer les lois na tongo jusqu'à la fin. Il y a un de autres éléments pour la communauté de pour persévérer. Tu as vu que ça va casser les biseaux de mensa bazoni na katlat na biseau. À mon va art ça malamu. Banako pamola ensemble. Banako ba ensemble lola makila na yo. Les sang de l'agneau. Le sang de l'agneau est purifié. Makina na Yesu masiye sokola makambo nyonso na kati ya ndako na yo. Au nom de Jésus-Christ. Santé na yo. Makina na Yesu masiye sokola. Nkolo a sokolaka. Yawe tala. Esikoyo bokomelaki nzoto. Papa tala. Esikoyo impérité ezali. Na kati na ndako. Na nzela ya bana. Na nzela ya famille. Na maporte ensemble lola. Na tikete makila na yo. Na kiko sene ensemble lola. Et sopana. Oh, grâce à Nzambe, sopana zo amoto nyonso. Parce que nkolo zo biso, ceux qui kaka yo ndimeli ya solo, même babeti na yo, même batroupe na. Alors bana ko senga pa Nzambe, que makila na Yesu Masiya, ekita, ekende, na bato baza na Afrique, na bato baza na Europe, na bana na famille, Nzambe batela, toza na pousa akolela te. Ainsi ko mungunya sa ki plan moko boye. Ya ko bebisa. Ya ko lelisa. Te, na komona Yesu Masiya. Ti na fait un boulot. Si tu as changement total, il y a moi la téléma. Bana sikoyo, alléluia. Je dois sikoyo de bonne. Le bas ensemble, un accueilli côté les mela. Moli mon nyos sur la koufa. Esprit nyos sur malade. Moli mon nyos sur menacé. Nkolo Yesu, yodo yebi. Oh, zo la kisana. Tala ezama kamuso nzama la kisio kaka miette. Il a juste ma miette. Il y a grave les années. Sur la belle kisayo, au kima, au rôle la même, na permanence na nkolo. Mais le cas, na boli moi ensemble. Il y a toujours prier ensemble. Tenez-la pour eux nkolo. Nzambe alola papa. Na tango o Seigneur Jéhovah. Na ekotika. O nyos vous avez qui programmé un monde de ténèbres. O nyos mon monde a bongisa qui pour na mbula oyo. Pour na tango o nzambe alola. Oh Seigneur, au nom de Jésus-Christ, na za ko bebisa. Bana ko renverser. Bana ko renverser programme nyos ya diable. Oh, nyos mungunya bongisaki. Oh, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Banda ko bebisa. Maluba nyos mabe. Ba piège nyos. Ni mon so malade sobaki. Ki oyo katala. Ce qui yo dépasse le diable tellement malin. So va mettre à quitter. Avec la ba faible. Mais le roi Bible avec sa biso de nanizela kaka na yo. Ba mo fuba biki sama. Ya mwana yo zo stenema. Uzo ko de ba ensemble. Kolo batela bango. Kolo batela bana ngai. Batela di bote nanga. Batela mobali nanga. Batela mwasi nanga. Batela yanga di bote nsamba. Koleleza la te na komona Yesu Masiya. Parce que mbola on est toujours que na mo. Ndenge toujours côté na mo. Mon peuple sikoya mabe vague. Oh vague. En réalité on va penser ensemble. Deuxième vague ni besoin. C'est que deuxième voilà ya monde isa siko ko même penza ko la kisa siko ba ya nzambe ba fidèle ba sabe. Mais yo qui est déjà ko boni la ba nzambe. Ya motango yango ko za na tiki da prière ko za la kate tango. Ikamboye do poussin pe na nzambe tuna ko bondela te. Na komona Yesu Masiya ozo chasser ozo telemela nyasho ya mongunya nyasho ennemi au nom de Jésus-Christ de Nazareth na komona Yesu Masiya nzambe alola papa to pousser ne pas na yo pona ko aider Seigneur mon peuple nyos ya mabe ekoya mon peuple nyos ya Satan ekotelema mosika biso mosika na biso na komona Yesu Masiya o nzambe wa salaka nzambe wa tangolaka nzambe wa bikisaka papa yawe bikisa bikisa libota na Seigneur Jéhovah. Mosika na biso. Oh nyonso ezaki comme mabulu. Ba trop nyonso ezaki creusé par le diable. Yoka mongunya ye abongisaka kaka makambo mabe. Alors makambo mabe le diable abongisaka. Ezalaka te pona kopesa lokumu. Ezalaka juste kaka pona komema makambo mabe. Alors makambo wana toza na raison ya kuchasser amo. Na pouvoir nzambe apesi biso. Au nom de Jésus-Christ. Na kombo na Yesu Masiya. Tozo chasser pe ko bengana nyonso eza ensemble te. Bengana mosika. Bengana na kombo na Yesu Masiya. Ozo joie. Koloba nyonso. Ozo mona bien te. Pendant tout ce temps.
yoka eza na bato ebele nkolo azolakisa bango me bazoko kodiscerne te sikoyo distraction eza mabe po distraction na yango nde diable azolinga kovandela diable azoya kodistraire kola alakisi yo elembo moko boye esiko te mobondela yoki na distraction lokola nzambe asali yo faveur ya kolakisa yo ketala etumbu esikisa soki mpe nzambe alakisaki yo te les combats eux spirituel tozobunda na nzoto te tozobunda na molimo makambo ya molimo mosusu ekoki komonana mosusu mpe kokomonana te me na nzela kaka na makambo mosusu babilembo basini okokomprendre koza na raison kotelema yango na telema banda kotelemela nyonso banda kobebisa deja tout oyo ekoya na nzela nyonso emona yo te emona bana na yo te emona ya yo libota te emona yo makambo te o zamba lola mikaba na yesu masiya loba nzambe na mitiki epai na yo papa na tiki ya ngai libota nkolo yo lobi ete kaka soki moko andimeli papa yango wana nazotika ya ngai epe makambo nyonso na maboko na yo seigneur jovasi na baoyo baza na ignorance me na nzela kaka ya ngai papa oyo nazwi connaissance yawe ebatela yawe longola mosika oyo eza maladi longola mosika oyo eza ya kolela longola mosika nyonso ebiso lokumu te alleluya ozochasse ozotelemela ozorenverse botel et surtout yango eza façon moko boye mongunya akoma kotravaille te mayebaka makambo te kolanda bomoi na yo na nzela ntango mosusu ya baninga na entourage ozoba nzamba lola moto nyonso apusi na pei na ngai mpona kozwaka bainformation komona ye nzamba lola nazokorenverse bayo nyonso baza baenvoye spécial ya monde ya ténèbre lokola diable azoyeba eloko te epai na yo akomi koutilize bato baza tout autour na yo kolandaka mpona koyeba baprojet na yo koyeba makambo na te na kombo na yesu masiya nzambe afrape bona aveuglement banda kobondela loba nzambe frappe baye nyonso bazopusana mpona koporte malere na komonanga eza na ntango lisusu ya maseki te eza ntango oyo ketango mongoni azomeka yo fosala contre-attaque kende koyebisa nzambe ye moko moto alobi c'est à lui la vengeance kende kotika plante yango epai na nzambe yo tikaka plante epai ya nani kola azobi boya na bafardo na bino boya na baproblème likambo ezoswisa yo soki ezoswisa yo motema likambo ezolata yo motu okokenda otua motema oyo suka nango ekokaka te donc kende kodepose par yesu masiya banda kotelemisa likambo na yo pa nzambe kolo ye mo azala mobundeli na yo nzambe ye moko ayebaka kovange na place na yo yo oza moto okosala eloko mosusu te yo ozosalaka prière au nom de jésus christ ozobondela nzambe wana ozoba mokonzi ya kokamwa seigneur jehova jie nakokima epai ya nani soki na yo te seigneur nakotikaka problème na ngai epai ya nani epai ya moto mokili te nzambe azotalisa biso na façon nyonso ke mokili oyo na bato ata bakosela makambo ata balobaka ekoleka nango nzambe azolinga yo comprendre ke tumba na biso eza ya molimo ocomprendre ke biso toza bato oyo fo ntango nyonso tozalaka na attitude ya prière fo ntango nyonso tokoyebaka kodiscerne tomona makambo oyo asete alleluya tomona makambo oyo ekoleka te banda kotelemela tala na se ya moi oyo soki yo vesi yo moko te moto mosusu oveye katikati na aza te monguna azwi place yango wana vesi toi-même banda koveye yo miyebi yo moko koleka alleluya likambo nyonso ezomarche te na bomoi nao ezomarche te na bomoi ya bana ezomarche te na katikati na famille ezomarche te katikati na yo alleluya kati na vi na yo mokonzi akokamwa nkolo yesu masiya eza na bitumba oyo nkolo ye moko ayebi keza nango badiverse preuve mais eza bitumba oyo eza vraimen mongunia mpe aza wana azoluka accès alors banda siko kokanga kanda kokanga porte na yo soki porte efongwamaki ozoba nzambe alola nakangi ya ngai porte monguna akokuta te akomona te mosika bayeba koya oyo bayo batindaki au nom de jésus christ retour à l'expectité ozozongisa baye bamekaki déjà bayo bazobaki yo okoma te bayo bazobaki yo fo malade ezwa yo bayebita nazwi témoignage ya mama na biso stéphanie depuis na mboka matati abengaki mosakoli 3 semaines 3 semaines alléluia nasalaka besoin te nakotaka toilette te
napisaka te mosakoli 3 semaines me nzambe amemi abisike belebele kolo lokola nzambe aza nzambe alakisi kino aza ya ye kola apesi ye makasi koloba ke na katikati ya ntango oza kidiba okoyoka mpe sango moko boye oyo oyebaki te surprendre yo biso toza bato futi obondelaka makambo ya nzambe ye moko akatakataka yango azalaki na sante kitoko azalaki normal aki na hôpital meke me mongonia atravers na bafaso ebe na hôpital bazomona eloko te alors bitumba ezali ya molimo me ntango mokolo aye halleluya halleluya molimo ya kufekeye molimo ya kufekeli yango wana fo tobondelaka yango wana fo topriyaka tozelaka te likambo moko eye tozelaka te tomoni songe tozelaka te marche te na ndako mopepe moko eye ngai wana nakoki kobondela non nzambe azoba ye ya ngai baza bato bakozalaka bato ya bosolo baza bato bakozalaka bato toujours en esprit moto aza na esprit aza moto azopriaka aza moto azomarchaka alata yesu senti moto aza na yesu ntango azokende partout ayebi ke lego eza lego ya priere lego eza lego na pusana epai ya nzambe nkolo azonga tika badisciple abi vous avez même pas prié pendant 1 heure nzambe ayebi pourquoi azoprie ye moko aza sur place mais azoyebisa bango fula prier bongo sikoyo yo na ngai nkolo azala te nkolo oza te na nzoto alleluya banda kobondela nzambe alola banda kotalisa nzambe etumba nyonso ezala mosika na yo olonga yango nzambe asimonte yo na bepreve nyonso ekoki kokomela yo osimonte yango au nom de jésus christ nzambe apesa sante kitoko apesa kimia na bomoi na yo osepela ozala moto esengo nkola tongisa esengo katikati na yo yebana kosalela nzambe yebana kokota na makambo ya nkolo yebana kodispose ta na nzambe tala soki opesi tana na makambo ya pamba okokomprendre ke oyo eza pamba esika ndeko amona eke vanité de vanité atali babien na ye atali nyonso amoni kitoko na ye amoni misolo na ye mosakoli vanité de vanité voilà esiko nzambe akotalisaka esika omona moto asukaka ifo pusa na siko na bonzambe ya solo okomprendre ke nzambe aza na pusa na yo parce que okoki mpe kotika mokili yango enyonso ekeye ndenge oyo ozana okoki mpe lelo toyoki mpe sango mpo tika mokili oyo me tika ete yo moto ozwi grâce ya koyeba liloba ya nzambe ozwi grâce ya kozala kati makambo ya nkolo ozala moto ya mabondeli mpo sauve mpe bato ebele nkolo azoyoba boye baye bakufa na yesu masiya alleluya bakolamukaka mpo na éternité me baye bakufi oto bakufa na yesu te bakolamukaka mpo na esambiselo sikoyo yo na ngai ntango oza na bomoi c'est le moment ya kosalaka malamu mpo soki ye elobaka te nkolo ayebi atinda na mission ekoki koyela o pelo briske ozali na sante kitoko makambo tu mpe ekei me mabe nde sikoyo ezaki ekuti yo na eta nini c'est ça raison pour laquelle banda kobondela nzambe loba nkolo seigneur je rassure mosika na ngai nyonso ya mabe ozobondela nkolo yesu masiya mpo na libota na yo talisa nzambe yo moko oza na mesure te ya koloba ke naza boye na misolo te na eloko moko te mais kaka nzambe comme le maître de temps et de circonstances asala quelque chose asala oyo eza bosenga na yo nzambe atikaka temps ayebi pourquoi pour témoignage mpe ezala yango nazoloba sikoyo alleluya tokei kolela epai ya nzambe soki ozali na problème ya santé loba nzambe alola yo restaurera la santé soki oza na problème moko oyo ezoderange bomoi na yo naye koyebisa yo kaka Psaume 56 10 nkolo alobi yeba kaka aza na yo et probablement automatiquement na minute nazoba boye ezonga déjà ezoregile ozali na problème moko ya makasi oyo espoir esilaki yo elite esilaki yo nayebi soki yeba kaka à l'instant même nous ozobanga na yo yeba kaka nzambe aza na crois seulement soki kaka otia silence ana aza na nzambe oza na eloko osala te makambo yango moko ezozongaka nsima mopepe yango ezozongaka nsima problème na biso eza nini kondima ngola ninga kuta katikati na yo la foi zala moto akondima zala moto mabondeli au nom de jésus christ nzambe arestore santé na yo nzambe alongola mopepe mabe ya maladi nzambe alongola oyo nyonso ezalaki ya négativité nkolo alongola oyo nyonso ezalaki ya mabe te me pene na yo mpe na bomoi na yo mpe na bomoi ya libota na yo na kombo na yesu masiya au nom de jésus christ de nazareth. Alléluia.
mon sanctuaire là. Aujourd'hui, on est en Zamba là. Seigneur, nous avons juste la mission. Quand la Jésus ne savez-vous pas que les injustes n'hériteront pas le royaume des cieux? Et nous avons été aux amotos foyés que faut la juste. Quand la injuste, ils ont moto à Zamakamabe. Moto monté mazali kundu. Moto à kanisa watu toujours mabe. Moto à sala o kola nikiti. Mais kola lobi oui, toye ba que ben juste. C'est-à-dire kola alerte. Ba toya mabe. Alors yo za parmi ba to mabeti. Donc oza mwana nzambe, kene ko leka pa nkolo oza la juste. Ma kola za ba boye. Alléluia. Quand le juste crie, l'Éternel l'en délivre. C'est-à-dire nzambe za na langa shimoko. Ayebi tango za juste. Tango zo boye ya sani. Akolongolo la likamoza. Ya momoni bien que likamogo te melayo. Mais tango za juste. Ozala kaka molongi. Les malheurs atteignent souvent le juste. Mais l'Éternel l'en délivre toujours. Ozo banzamba de la juste à misnolo. Kolola ni nazala pepo. Nazala juste. Nazala juste. Nzamba zo ebisa biso. Tolata na barre na biso. Sentir la vérité. Il y a justice. C'est-à-dire, quand on a pas ebisa c'est la juste. Koza no motote pour. Koza no motote sur qui Koza no impuité. D'ailleurs, Matthieu 5, 8 et le bas. Et l'homme qui a le cœur pire parce qu'il veut l'Éternel. C'est une femme qui a la juste. Oza pas ensemble qui ne peut pas papa n'a pas la juste. Tant que chose a injuste sans le savoir. Oui, on a une ba humble. Koza la te le cola. Moto. Azola qui s'accueille à la juste à mission ensemble. Et tout ça va dans ma somme. Tant que tu pousses pas ensemble. Qu'on va qu'il s'appelle de la juste. Donc, tout ça la juste. Cause la moto ya koko sauté va promettre. Na comme on a essumasia. Au nom de Jésus-Christ. Nzambo ayo kakamawa. Kolo tale siko epilité la na nzoto. Tale siko makamwa beza laki. Tale siko nkolo injuste ezalaki. Injustice evandaki. Na comme on a essumasia. Na ningi siko nzambe. Nazala peto na mishunayo. Nazala juste nzambalo. Nazala pire au nom de Jésus-Christ. Nzambe, sokolangai. Sokolangai. Sans la purification, personne ne verra l'Éternel. Voilà pourquoi nzambalo nazala juste. Ozoba nzambe nazala juste na mishunayo. Ana mission mon qui était dans mon qui la retraité na façon nyonso. Mais arrêtez dans l'homme sur l'esprit. Pour mon temps qui la mon esprit. Il y a ce qu'on a dit une chose. Avec quoi traité dans apparence. Mais na nini katikati na yo oba na mission ensemble Seigneur nazala juste na paraître na plaire na Dieu et non à mokili au nom de Jésus-Christ na kombo na Yesu Masia nde basantu na tout koloba gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Toko ofona makomi na Nzambe sans plus tarder otikali soki Nzambe asala faveur aujourd'hui yayo makomi parce que critique et ça a toujours ça mais c'est surtout méditaka toujours donc une petite exhortation comment on a au nini Nzambe alingi ko loba na peuple na ye to funga mokanda 1 Corinthiens chapitre 6 verset 9 Nkolo azebisa biso je lis la parole de l'Éternel 1 Corinthiens chapitre 6 verset 9 ne savez-vous pas que les injustes n'hériteront point le royaume de Dieu? Ne vous y trompez pas, ni les impudiques, ni les idolâtres, ni les adultères. Kola ni ko ebisa oyebite ke bato ya mabe bakokota bokonza likolo te. Ya mwanzambe ako ebisa yo kino sortez au milieu de dispersés katikati na bango. Po bato bakoko mema yo na mpanzi na bango. Faut bima bisuna bango il n'y a pas de relation. Bango baza bato fois aba marche pena. Aza ennemi a otikala ennemi. Nkola loba bien frère azanan, sœur azanan. Aza moteur. Azo comprendre penser à Christ, azo sala volonté à Yesu Masia. Ye wana frère na yo. Ye wana sœur na yo. O moteur à comprendre penser à Christ. Aza moteur yo, alléluia. A commis juste. Aza injuste te. Aza pour te. Aza moto o azo tambola selon kaka nkolo. Alléluia. Nzamba zo bake
ba injuste ba okota na bokonzi ya likolo te. Siko yo moko ose réaliser. Yo moko omitala. Yo moko omilobela. Nzambe azolinga koloba nini? Nzambe azolinga kolobela yo ke ozala entièrement propre, sans tache. Ozala pur. La version mosusu ya mwana memi sur Matthieu 5:8. Et l'homme qui a le cœur pur parce qu'il verra l'éternel. Mais il y a une version en Corinthien koloba ke injuste. Injuste aza moteur aza purité aza impire. Soko kiti okomona même kolo azotalisa. Même ibato ya milangwa. Batoyo makambo mabe. Makambo mabe ezolakisa mokili. Ya mokolo azobisa biso même dans 1 Jean 15. 1 Jean 15. Que tokima mokili o na makambo namo. Nkola yebi parce que yo za moto mokili wana te. Po mokili wana ikoleka. Mokili wana ezolakisa corps oyo ezalaki babengaki vieil homme. Voilà des gens qui ont crucifié, à sacrifier na ikulus, ils ont crucifié. Et si on ensemble à l'addition de ton sous, azo ibso la juste. Pourtant on s'obéit la peine ensemble, on la zoyo kayo. Parce que les justes, ba moa ne ba baza batu ensemble. Baza batu batamula ka selon batuti. Baza batu batamula na biyo kamuta bengi alobi boy. Analyser selon ba pensée n'était. Juste à montazo sa makambu o molimo nza batie katikati na ye kola zo bisa biso boya molimo atie katikati na biso bato ba ko te ya biso mote onction kola la tisi katikati na yo c'est-à-dire et ya ngomo ko zo me makama ye po wana sa makambu automatique et ça makambu kolo mo enseigner et maye le wana l'esprit là ya mo sala ko o examiner makambu malamu na mabe oh moto injuste na jardin d'Éden. A comment qui injuste parce que moto wana asaki makama malamu te. Ya momoni moto wana mongunya domina ki sirie. Mais nzambe na volonté na ye to na bolingo na ye alina jamais mongunya dominer si moto. Ce qui moto mongunya zo sakana kino lelo moto azo vivre na ignorance. Ya mon collègue ko yebisa biso na Psaume 56:10 yo zo connaissance. Ya koyeba ki nzambe azaka yo alléluia okomona yo moko makambo eko tima mosika po moto wana yebika soki yo zo connaissance. Ya koyeba ki nzambe azaka yo ici ozani kamolo bate ye moko awokeli na makambo nso. Pour la nini parce que ayaka na vieil homme azanga ki connaissance asaki adominaki na ye akosaki parce que katikati na ye boyebe ezalaki te yango nzambe alingi te mon peuple ozala péri faute ya connaissance et nzambe alobi azo renouveler du jour au jour excellente connaissance wana eza juste mpona komema koyeba makambo malamu ozalaka juste na molongo ya nzambe. Nzambe aza telema bolingo nzambe aza telema malamu akaboli alakisi ke oyo eza malamu alakisi oyo eza mabe. Mais il y a besoin de ça ensemble. Mais Michel sur les hommes te oza malamu oza mabe, c'est-à-dire ozana no kati na makambo ya kala, c'est-à-dire ozana na kati ya vieil homme. Ya moni moto ya la demoni mo ensemble. Batambu sakaya lisusu te. Yenda tambu sa makamoli mo nkolo. Asala ka volonté ya batu te. Yenda asala ka volonté ya nzambe. Moto wana akumaka na silence ya ndenge mosusu soki mokili yebite et traiter na bakomonyoso. Mais moto wana nzambe azo baboye. Alléluia. Tant nzambe aye katikati ya Jérémie. Aye bisi ye kobanga te. Kobanga te on est na sensité comme c'est lolindo. Bazota diseka za na silence. Azota diseka tondi sa na kondima. Parce qu'avant même yazala, il y a une colo déjà à consacrer. Avant même yazala na saint. Pour moi maman, il y a déjà nzambe ponaka. Ce que tant vous allez lire, vous allez voir ensemble. Tant vous yebite que nzambe azana yo, les cambonios oyo et kokomelo et les alaka monene. Mais ce qui yo yebitaka, alléluia, Psaume 56:10, que nzambe azana affaire on est comme aramoki. Olobi que c'est pas mon problème, je suis avec toi. Ozo mona na lolenga mususu, ozo kanisa na lolenga mususu parce que makambo oyo mokili oyo eza makambo na yo te. Yo yekaka ne etinda ozo sana kaka volonté ya papa. Tango ekoki okinde makambo ya molimo
Il y a mon collègue en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Mon tour dans la commune, mon lit monté, Azana en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Azana en réalité dans l'homme, un vieil homme. Mon tour dans Azana, mon tour kala. Et mon goût n'a pas besoin de faire ça. Le quoi la connaissance c'est ensemble ezali. Le quoi de la nouveau homme. Le quoi ensemble va changer sur monter masika. Mon goût n'a yémo quoi azunga sima. Tala, quoi ça? Donc ça dit kamo ya mote so ba ensemble que yo tete ko la so ba boya ba ya ensemble ba boya cette fois ba ona mukaka ela sanini que oui nous te ko ça va tellement pour continuer chez nzambe oh persévérer parce que ko la yebi ki katika na ba njube ezali mais yo persévérer kino masuka okuma ya momoni lelo ba tebele ba kana nzambe babandaki malamu babandi malamu na ba katikati ba kwe te bazalaki ba yo nzambe atindaki te baki nza bato bango ba miponaki o makambo nzambe soko mitie yo moko okuta pona katikati nango bato ba kopropose o makambo ya mokili siko komona kobunga siki kozala ya mwa nkolo za tsamso même na matière pona biboy ebele o babela seigneur seigneur na mokolo na suka ebele ba koloba ke seigneur to saki nera kiti na komo no to saki wote pardon no nzambe alina we ayebi ba na ko ba na yebi bino te. Pourquoi? Parce que Batouana, Baza Batou, on va porter comme Yesu Masia pour la kusala oisa volonté à diable, commerce. Pour pas y qu'ils ont comme oisa di quoi batunios. Pourquoi ceux qui vont baïba qui tout ça en capacité, va porter comme oisa batuna bon pourquoi? Va porter comme batuna bon pourquoi? Ou bien mettre na bon pourquoi? Parce que baïba que ils ont comme moko, ils ont di quoi ba comme nyoso, comme wana tout chez nous. Alléluia. Igumamela yesa de kombo na Yesu Masia yango moni ba yebi na ndira kombo wana soki ba ye ba titi confusion parce que ba yebi moto nyos oya yebi valeur pe dimension capacité ya kombo wana alandaka moto nzamba fongoli miso esengeli na ye ayeba kombo na Yesu Masia esengeli na moto ayeba ke ye azalaka ye moko te kasi ye moto wana aza ya nzambe onkola lobi oh mes ennemis reculent au jour où j'écris je sais que Dieu est avec nous mokolo kak il y a kondima peu kondima donc c'est-à-dire wa mso ndima nzambe azali c'est autre chose son kondima so ba comment ni na saka boy devant obstacle moko devant une tribunal devant soki na maladie moko devant esika mo mayo de soki na bino na sana nzambe et puis façon yozo quoi ya bouchité ya mbebote oyebi ke nzambe azana ya moko likambo mo sans même recommander sans même prier donc obité na yebi na sana nzambe bimaki esili likambo wana eju échec likambo ni zongisima po biso to botama bato ya positivité tozo botama bato nzamba na kisa tozo ba plus que vainqueur nkola lobi soki ya solo si réellement le Christ a franchi ça yo osa libre c'est-à-dire osa molongi na okangalo zala juste ya moni nzambe langage na ye pour penser à Christ nkola lobela biso na façon nyonso alobi eza avocat na biso na justice tous à l'avocat Yesu Masia tant oza juste tant le droit au moins nzambe ati ba principe abi ba principe na ngai yango alléluia ba principe na ngai yango zalaka ba juste nzambe na kozala avocat na yo na kokotela yo nzambe azosala avocat na yo na problème nyonso po ayebi ke yo za juste moyenyebi ntango azobela papa azoyoka ye engendé. Il est notre avocat. Respectez seulement le principe. Tout ça qui a la prescription en Zambie. Nous avons le beaucoup à papa. Nous avons toujours victorieux. Na comme on a Yesu Masia, tous ans ici comme on se soutient à Okenda. Tous ans comme on soutient au salaire ancien mokio. Tous ans tant on soutient au se distraire. Tous ans attend au liaki au salani Yesu liboso. Obimaki komo na Yesu ozali na musala komo na Yesu okenenda likamulaso komo na Yesu vina omo bimako po yebi tango yeko kuta yote yango moni kokamwa te batoyo bazana toujours na distraction bazomona makambo ya kokamwa
liwa oyo toyebaki somo liwa ezalaki ntango oyoki ke moto akufi ozomona mpenza kino moto azolela mpenza kolela ya solo me lelo ekoma mpenza ke moto azomonaka eza normal moto akei me ezoteya mpe bato te or normalement fo moto ateyama kasi bato bazokendaka wapi moto wana ayaki lolenge nini bongo nga na kokendaka lolenge nini yango voilà le chemin de Christ c'est le moment tango yango nkolo azobake eza tango ya repentance nzambe alingi katikati na biso tokesanisa na bango nzambe alingi katikati na biso toyebake makambo mabe okokotaka lola te nkolo alingi koyebake soki oza injuste okozalaka condamné soki oza moto oyo oza na makambo mabe c'est-à-dire oza momeli masanga oza soki nani oza soki nani c'est-à-dire ozofaire partie na injuste juste na penser ensemble et là ça carrément moto o aza propre moto aza droit et bato wana nyos o bazala ba juste devant Nzambe même na Bible to komona témoignage ezala différent oui Nzambe ayebi ke bana na ye asali bango etene mosusu baza bato etene mosusu baza Nzambe mais nkolo ayebisa biso en réalité dans l'homme c'est l'esprit et l'esprit a moto katikati na ye yango zolakisa identité na ye yango lobaka Nzambe oyo ayechange biso identité yango na ntango nyonso lobaka nkolo alakisi vraie identité ya moto avant mieux la fin d'une chose oui fondement eza bien kobotami mais bilembo ezalaka mais sukande tozokoba tozokontinue totika Nzambe te tozala toujours bato mabondeli na mabondeli nde tokopelisaka minda mabondeli eza moko nkolo azolinga tozala nango toujours mpona koyeba kopersévere pourtant nkolo azozonga azokuta katikati nao mais kobosana te na nsima na yango motu na motu akozwaka récompense na ye selon ndenge asali Nzambe yango moni tozovivre soki oza prête malamu oza na ope prête te ezaka likambo na yo mais Nzambe akosaka te toyebi écriture ya basi oyo 10 babengaki bango bafemme sage 10 femmes sages au 5 eza leson Nzambe atalisa tozovivre ya mokili c'est-à-dire Nzambe atalisa katikati makambo mabe na makambo malamu oyo bango nyonso bazo bakombo na Yesu Masiya bango Nzambe alobi ntango na koyaka ebele bako Seigneur tosalaki miracle ete na kombo na yo tobikisaki bato te na kombo na yo mais nkolo ayebisa bango esengo ezali te kibosala miracle na kombo na nga mais esengo ekozala soki bakombo na bino ekomama likolo alleluya mpo kombo na yo nde ezolakisa identité na yo yango wana le vrai nom ou bien identité na yo solo kolobi toza barace de Dieu donc moto aza mwana Nzambe aza race de Dieu moto aza race de Dieu aza moto oyo ayebi ke aza ye moko te Nzambe aza na ye e moto wana ayebi ke makambo eyaka nango me ye aza ye moko te ekutanaka na Nzambe au nom de Jésus-Christ Nzambe apambola parce que toza na temps oyo ya koperdre te toza na temps oyo kaka ya kozwa kaka connaissance toza na temps oyo kaka ya kobondelaka tellement pelisa minda na libota na yo tellement pelisa minda mpona bomoi na yo bazo baboye le salut individuel tango tozoloba tolela te tozotia na bandeko mosusu même na bato bazolikola biso mabe Nzambe abatela parce que ata moto azolikola mabe ye azosepela mabe na nga me nga nayebi Nzambe soki mabe ekomeli ye nga na kosepela te au contraire na koyoka pasi me ye mabe ekokoma ye amonike malamu mpo mission na ye ekokisami mais loko toza na se ya mokili na grâce oyo Nzambe apesi kati na biso bazobikisa malaka nkolo azolakisa te biso toleki bango to bango so balekaki biso ntango mabe esalamaka kati na biso Alléluia. Basepelaka ne. Bafandaka te bayoka pasi osolo. Mais biso kwa toleki bango tata oh soko ayeba Nzambe batela ye. Ozosa me prier nkolo batela ye. Ya omoni nkolo alimbolisa biso si nani aza frère na yo nani aza sœur na yo. Alléluia. Na bon Nzambe toujours makambo molimo na bon Nzambe toujours parce que biso ceux qui le lot bien ba frère mais ko le kanango na nzoto mais lobi kuna to kozala ba vrai frère pour Nzambe lobi même na likolo
makamukutu ya kimwasi ou mobali kozalaka te et que comme biso ba ange ozomona donc koloba ke toza na raison ya kobondela mpona bakomona biso mo premièrement et puis soki bato bakobikisama na nsima mpo la grâce tozwi eza automatique mais yo moko lukaka déjà ozalaka moto otelema ndenge tozoba boye soki ozobondelaka ensemble oza na vie de prière nkolo azobisa biso na psaume 91 vent moko ezala grave efrappaka biso tonoyokaka kaka omili bakoyi na gauche odimi bakoyi na droite mais ozalaka jamais atteint malade ezolakisa na pensée ya nzambe ezaka ate malade ya moto abeli malade ezolakisa makambo ya mabe malade ezolakisa négativité malade ezolakisa baproblème yango nkolo bi soki kaka yo okroire ke yesu aza na yo nzambe aza na yo maladi erekile onoyoka yango kaka elangage ya nzambe baproblème erekile yo noyoka yango kaka ya koyoka nzambe apamola au nom de Jésus Christ totermine tokoremercie nzambe lola oyo apesaki biso makasi ya kotelema apesi biso connaissance ya kolimbola maloba na ye ya koloba na peuple de apesi biso maloba nzambe azozangisa maloba te o tala nzambe malamu o kola apesi yo force azo renouveler to restaurer santé omona mosusu ko totali mpe boya biso elenge par rapport na yo mais moto abokono mais on a absolument plus âgé que mon temps. Mais les hommes ont été on a toujours la force. Alléluia. Au moins, on a mis solo, mais on a souffrant. Mais yo kaka oyo. Alléluia. Mon dimension madame ensemble ko. Mon on a raison pour la libota na pour la bomoina yo. Tant moi zobika ko zobanza merci. Ça fait du bien. Tant on comprend que nzamba zana yo, tant on dimena nzambe, ozo dans silence, ozo tambolaka, ozo voyageaka, ozo tambola partout. O banga kate, ate batilo motambo, ate accident ba bongisaki, ate batilo ko liwa na zana nzambe egozo kate. Tant nzambe dimanche changer a changer biso. Et comment on pesa mo kili confusion. Qui n'aurait pas nzambe merci. Oza ki na biso lo alpha, ozo ki na biso lo omega. Merci, et baneli pesuk. Merci, Nzambe ou ayaka. Natamo na sa problème. Merci, Nzambe ou atika na ngaite. Kolo merci. Merci na souffle de vie. Merci, Nkolo. Natamo. Nazamo na pepele. Autant mustozaki na bango baza susute. Autant musupe. Babote mo pe iboso na bazala kapete. Autant mususupe. Balekali na bazala kate. Elobite Nzambe ngane na za parfait. Te ezaka grâce au sopelinga tant azotala et musuba ninga pe batu mosusu bazo vivre na vie mo pe mikakaton ba trouble mais na otala kaka nga na ajoanga oponinga mo mbuna o nzambe na yeba kati na hotelema un jour na sala boy nzambe ngai oyo na apparence ya mokili bazala ki mara mosusu nzambe potisi confusion na kisi vraie identité nzambe pamolama merci pour la boutoire de le Seigneur merci pour la connaissance pe parole dans nzambe alola Seigneur tika eto pamola moto nyonso azali connecté tika eto pamola moto nyonso akolanda biso na sima tika eto pamola moto nyonso nzambe alola azali na biso longo mokonzi akokama Seigneur les restes ya butu na bapongi na biso wana tolali Seigneur biso kokangama kasi biso na nzambe eza koveya kasi na biso eza kosala makambo minene papa merci Père éternel na yebi ete na kondima nyonso alléluia na kondima nyonso na zango Seigneur Jésus oza na buta na ngai oza na ngai kumisama na yo mon sanctuaire là d'ételobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ amen amen. Nzambe akamula mama na ngai onamoni mama na ngai Marie-Jeanne mama na ngai na Simaemba depuis l'Afrique du Sud et bande comme sous pasteur Paulin depuis l'Afrique du Sud Nzambe apambola na bolimo Nzambe toza toujours wana tokutani bongo lobby à 19h comme d'habitude Nzambe apambola yo moto yo aux classes ya koyoka oni Nzambe lobby Nzambe apambola tokutani bongo lobby na komona Yesu Masia bye bye.